Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Muzola kwase ye mwana ye tata mwanda velela tulweki vakikada kyansuka indangu tutelemisanga tata nzambi kabena boleko kawankakako yandi mfumwa luvuvamo tulombele kwa tata mwanda velela watutela mana beto bana twakufana kyambote faki Ika twakubikeno moko twavana tata mwanda velela kyambote
Munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela ulendele kutuvwana sideto wanzambi to tata mwanda velela beto bana bakutukolombela bakafulu watusikidikisa tusamba ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa seditu yeundwadi ya mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelenvu seye mwane mwanda velela. Amen. Nakomba tata mwana pe tata mulimo santo tolanda ki matei na biso tata selo mutate ya biso abandela ke na banzembo ba Yuda akena mibeko mikandana ye asuka toyoka kitobomba tosalela wana mukolo wana tobika batata na biso batikelaki biso makambo misato bolingo mibeko pe misala yango nde kolongisa biso toza na Yerusalemi batata batikele koloba biso ete totonga kaka Yerusalemi soki totongi Yerusalemi te pasi na biso ekosila te yango tomipesi bafinaliste tozali awa écriture mandome tozali seka tozali naza na bobangi te amonike mosala ekosalama towelaka bakupu wana towelelaka mpo mosala etambola mpe ndenge totangi toyoki awa tolona tobokola tina ezali bakoko bamonaki pasi batata bamama baboti biso mpe bamonaki pasi sika ekomi na biso tata kimbango bao nyonso bakangamaki na ye bakoko na biso batata bango misato na bamama basimbaki lingomba baza batata na biso sikoyo biso tokoti na rang ya bakoko kokangama na bango mpasi na bango lelo tokomi bato esengo nde yango wana bafingaka biso bakimbangiste baza mayele te me soki totali niveau mpe tokomi nango mayele ezali kaka bobangi ya tata nzambe eza ebandela mayele
papa alobaki liboso towelela bokonzi ya lokolo oyo etikali ye moko akopesa. Tozali sur na makambo na biso. Pasi ya moto mwindo 4400 ans. Elelo oyo soto na Afrique centrale somoko tozotambisa mikili na biso. Yango tolobaka totosala leta na devoir monene tozalaka nango ete leta soki alobi likambo totosi. Lobi okokoma mokonzi biso tokotosa kaka tokoboya te. Bokonzi nde yango Nzambe apesa biso. Bisala fo tosimba ngo boya eza ya biso moko. Mapamboli Nzambe moto apesaka. Mikolo eleki nalobaki ete banzembo toyembaka ezali bamessage Nzambe apesaka. Tokotaka pamba te bipai ya bato oyo nosenga tokoloba boye te. Banzembo ezali message Nzambe azokopesa tobongwana itei monene. Na Biblia ata ozwi likambo te, kasi ata na banzembo okozwa likambo, na bandoto okozwa likambo. Bandoto mpe ezali message oyo eza kolakisa ke nzela ya solo yango oyo. Mpona wana tokosalela yango makasi mpe koteya bato bana oyo tozali kobota bayeba likambo ya Tata Nzambe. Tokoya kotunama na biso mpe tokoya kotunama na likambo ya Tata Nzambe. Alors biso nde toyaka na nkamba fo toyeba makambo ebele mpona mituna ntango koya bakomona te ya solo ezali. Bana mike fo bayeba bana ndenge bazokola. Tozwaka exemple, oloni nzete na yo, nzete ndenge eza ya moke, soki ebandi kotengama osala tu nzete wana obongisa yango ezala tout droit. Soki nzete ya kotengama ekoli ya kotengama moya kodresse yango ekozala lisusu te. Bana ntango bazali bana mike tolakisa bango likambo oyo ya Nzambe. Soki bana bazokola bayebi likambo ya Nzambe te, mobulu ekozala mingi bando kosala bisalela mpo bazosala matei ezalaki te. Komonaki na bandako baproblème, na bakartier baproblème, epa nyonso ozali baproblème o bana bateyamaki te. Kozokende kosambela bana batikala te. Tozomona ndenge oyo bazomema bana na bango, bana bakomi kosenga batata pesanga mbongo natia na sane ya ntsinzani bazali. Yo tata to mama ozopesa te, mwana mpe ekosala epasi ye ati te bino boti. Epai touti toyebi
Mais pas toujours qu'il y ait tout évidente. Par surprise, vous allez belé. Kasi notion sur le bien au bungate. Dans un exemple, il y a Joseph, moi Jacob. Tant on a un comment système ya kalabatu. Tata aboti mwana amubali akopesa ng'ombe abokolaka pesa meme babokolaka pesa ntaba babokolaka via kala ezaki ndenge wana bana Jacob bazaki kobokola kasi mukolo Joseph bavandisaki tata na mama na bandeko na ye. Par exemple, wana zwaki tata comprendre que mais mwana alinga loba nini kinga tata na mama na bandeko na ye tokufuka na ye tokofuka mapona ye parce que makambo ya lotaki a expliqué bango moi na sanza na betoile 11 tina 4 bafuka mipona ye ndoto wana esalaki epasi tata na mama na bandeko tata pe alingaki mwana wana mingi Joseph asombe elamba ya couleur. Alors bandeko na ye bazwaki kanda surtout ribin azaki na kanda miki tant bake ko berger balobi fo bakanga ye baboma ye comme ça tant bakoboma ye chemise le bakolongolango bapakoli makila po baloke banyama mabe balei ote tobwaka ye kaka na libulu babwaki ye na libulu kati ya libulu mpe babwakaki serpent ezalaki na kati serpent wana mpe swaki ye te moni bacommerçant bazokenda na Egypte balobi toteka ye kaka batekaki ye kuna mpe na Egypte akendaki mokonzi alotaki ndoto sete ya bangombe ekonda sete ya mafuta ya minene sikoyo ekonda emeli oyo ya minene elingi oloba nini Joseph aza na prison ye kaka moto akoyeba elingi oloba nini biso tozalaki na prison soki toyeba tobimaki ye moto alotaki ndoto ezalaki baton na ye lelo toza na libanda bake kozwa ye nsima nde babimisi batuni elakisi nini alobi te 7 ans ya pasi 7 ans ya isengo tolona tobokola crise ezali koya nzambe abongisi crise balonaki bazwaki oyo balonaki komeki koteka na bango sikoyo etamboli mokili Jacob alobi place oyo batekaki Joseph baremplasaki Benjamin mwana nzoka
bino na bandeko bokende kosomba biloko tolia. Ntango bakende na Egypte, Joseph amoni bango, ayambi bango, me alelaki mpo bamoni bandeko na yo batekaki bango oyo. Me abokolaki bango malamu, kolia makambo, kolala makambo nyonso. Sikoyo tokozwa tata na mama ndenge nini bandeko baye. Plan ya Nzambe kaka. Bazwi kopo oyo mokonzi amelelaka mai, bati na saki na ye batiaki biloko. Na Benjamin na saki na ye. Kobima sikoyo contrôle. Sango yokani ke saki ya mokonzi ebungi. Sikoyo baningi babima, baza kobima tala na sac ya Benjamin. Kopo emonani kwa. Biso tozi kopo te. Me ndenge nini ekomeli awa? Balobi na bango kaka tata na mama baya kokota na Egypte. Po Nzambe si alobaki yango ete bokokota bowumbu na kati na Egypte. Ndenge bakotelaki ndenge wana. Bakotaki combien na famille ya Jacob? 75. Babotani kuna tindenge toyebi histoire na kobima na bango ya Moïse. Tango baki kozwa tata na mama, wana Benjamin atikali kuna. Tango bakoti bango nyonso mpe bakoki makambo esili. Mpona kolakisa ete ndoto eza message, ezali mpe don. Banzembo eza message. Biso batozolanda likambo tata Nzambe sala mayele. Sala oyo Nzambe alingi bisalela te. Landa mate ndenge ezokoleka. Po ba promesse ebele Nzambe apesa biso ekosalama. Oyo kolo Yesu aza koloba atikalaki koloba ezali komonana. Matthieu 20. Matthieu akomaki, Luc akomaki, ba Marc, bantu nyonso bayekola tata Nzambe bakomaki. Elelo biso bato mayele foto koma histoire tata kimbango. Koma panza yango mokili mobimba. Yango tokoya kotunama. Lelo tondimi na biso toya kotonga Yerusalemi tina ezali. Mokili mobimba. Yerusalemi elakisi puissance ya Nzambe. Boka wana eza na puissance ya Nzambe. Bokasi ya tata Nzambe. Kasi Nzambe alingi mabe te. Tata kimbango avakangama alobaki kaka ke totika mabe tosala malamu. Bato mabe basaliki kindoki. Tata kimbango ateyaki kindoki totika. Bango babongoli bakomi na ba ibu. Histoire yango tolobela mikolo eleki totika ka mabe. Oyo mboka ya ndenge mosusu. Grand marabout tango ayaki awa. Alobi awa garage à la paix. Chez nous dans 3 pays ayaki autaki na Egypte. Alobi pe ndenge wana. Que même na maya sima matiti wana eza na pouvoir esalisaka. Oyo tondi pembeni ya maya nkamba. Oyo mokumba
baflitiste basalelaka. Tosa soki otosi ntango wana likambo nyonso tokosenga tokozwa yango. Bapapa bazali kokende balobi tolo na tobokola. Abraham crise ntango ezalaki akimelaki mpe na Egypte. Akendaki na mama Sara oyo elekaki na ntango wana toyebi yango. Ntango ya Joseph mpe toyebi yango. Ntango ya papa Kimbangu a train avant ikende namona mama na bana. Mama Moyulu na mama na papa bakendaki. Alobi soki ntango na ekoki na kufi nzoto na nga fo ezonga na nkambo. Ndenge moko ezalaki na Egypte, Jacob nzoto na ye Joseph azongisaki yango pamba te azalaki ministre. Mokonzi bapesaki ye kuna na Egypte azalaki ministre. Ntango mpe Joseph akufi makambo nde ekomaki makasi. Pasi eyaki makasi. Kobima na bango ezalaki en passe. Papa Kimbangu alobi na papa Mfuma Longo, papa Diangenda, yo mpe Joseph ozongisa nzoto na nga na nkambo. Litu wana ezalaki na 60 nzoto ezongaki. Eza sikoyo chance na biso tozobota matango tozali bapapa babundi etumba toreisir. Me biso toza kobebisa balamu tobongisa. Bakutuna bauti nkama makambo nini eleki kuna. Bateye biso tosala makasi totonga Yerusalemi oyo etikali Nzambe ye moko akopesa. Po mokili mobimba bakoya wana nkambo. Biso lokola tozosala toyebi ke tozosalela pamba te promese ya Tata Nzambe. Kolo Yesu alobaki yango, Papa Kimbangu alobaki yango, bapapa batika kolakisa biso oyo nyonso tozosalela. Meme kofinga makotiola masongi makambo ebele, biso totelemeli kaka wana ya botonga Yerusalemi, botongeli ngomba Tata Simon Kimbangu. Toye kasi mabe totika mabe tosala malamu. Soki dirigeant azali un appel bakanisa bazali te. Kambo wana nyonso tobwaka yango tolanda kaka likambo ya Tata Nzambe ndenge apesaki mibeko. Moïse azwaki mibeko. Kolo Yesu alobi nga na kofunda bino te epai ya Tata. Moto afundi bino na epai ya Tata Moïse. Moïse est égal mibeko tolanda nzembo. Et qui nous habilite à avoir davantage. Si les pouvoirs des consolateurs, c'est toi qui vas demander la suprématie, si c'est lui des magiciens, et charlatans de ce monde qui est dit. Si les pouvoirs des consolateurs, ici les papas qui bambou et des prépondérants, si c'est lui des sages, et magiciens de ce monde qui sont dit.
subsistera de génération en génération. Louons l'étoile glorieux ici-bas. Merci dirigeant. Na évité chorale Seika. Ceux qui vont on a évité. Non, non, mais canal. Qui nous afflige encore davantage. Si le pouvoir du consolateur, Papa Simon qui m'a donné la suprématie sur celui des magiciens, des charlatans de ces mondes, qui est-il? Si le pouvoir des caloriers, c'est le Papa qui m'a été prépondérant sur celui des anges, de ces mondes, qui sont-ils? L'ennemi se mépris. L'ennemi s'abolit, se mépris. On lui rétorqua qu'il était magicien. On lui rétorqua qu'il était magicien. Alléluia. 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 Ah, merci. Ce que nous avons dit, nous avons pas la vie. Ah, bakola français, bayembi kitoko. Bonzoto ezala moke. Molimo elata biso poto koma na niveau wana. Tosilisi na kovwa tata mwana.